Mbote mingi na balandi nyonso oyo bomesana kolanda chaîne na bino na kombo ya Gilva Manteka TV. Oyo eza chaîne na bino ya sika, ebotami sika, mwana sika abotami, donc il faut bomesana kolanda ye. Alors lelo tozalaki na rendez-vous na notre artiste Soleil Wanga, oyo boyebi, ex chanteur ya Quartier Latin. Lelo toya koyikanga ye na studio esika azorépéter mpo na préparation ya Saint Valentin. Alors ba Saint Valentin eza ebele, mais baponi kaka ye aya kopesa bilengi na Saint Valentin oyo ekozala le 14 na lieu saint. Alors mpo na kokende mosika te, tobanda masolo na biso. Bonjour Soleil Wanga. Bonjour Edino Image, bonjour. Ça fait longtemps, bonne année, hein. Bonne année, Soleil. Merci na balandi ya Gilles Vamanteka TV. Chaîne moko bébé, chaîne moko ya sika, chaîne moko tosepela nango mingi mpo epesa so information ebele. Et puis merci, félicitations na boss Gilles Vamanteka ye moko. Donc bon courage et puis que du bonheur. Merci Soleil Wanga. Vraiment po tokende molai te, mwa moke parcours soki ekosala mpe bien, parce que balandi ya Gilles Vamanteka TV balingi bayeba aussi parcours ya Soleil Wanga. Mwa moke kaka, kokende molai mingi te, parce que ouais. Non, parcours eza mwa molai kani olobi, mwa moke mpe osimba te. Esimba te, hein? Na briefé kaka. Oui, mwa briefing, ouais. Donc j'espère que bato nyonso kozolanda nga, bambote na bino, babonne année. Et puis na souhaité bino déjà ba bonne fête des amoureux, Saint-Valentin, parce que toza na mwa Saint-Valentin mpona bamama, bapapa, bato bolingo ozopesa mpona bango kitoko mpena bazwi te, bayaka le 14. Peut-être bacouple mosusu ekose créer kaka le 14 wana. Parcours na nga eza mwa molai, mais en un mot, résumé yango, boyebi nga na Quartier Latin, mais nauti mwa loin, je viens de loin. Sinon notanga bagroupe mosusu na kobosana. Ce qui est sûr, nazali ressortissant ya Quartier Latin. Latino international, voilà. Oui. Merci balandi ya Gilles Vamanteka TV. Bouti kolanda artiste auti koloba ke azali ressortissant ya Quartier Latin. Alors Soleil Wanga, totoyeba nano sikoyo baactivité eza nini, parce que ça fait moment toyebaki, tolandaka na studio mo na garde bakote ya ba gare de l'Est comme ça, ozala kotravailler album ya bosotolisation. Alors komona bosotolisation, toyoka yango susu te, elimwaka boye. Non, c'est-à-dire omoni, avec le temps makambo eza ebele, baidée mpe ezochanger. Ebele ebele ebele. Album ezali, eza toujours en préparation. Ezala titre nango ezala bosotolisation te. Échanger. Non, c'est-à-dire bosotolisation ezala titre moko. Na kati ya album. Do album eza na titre na oni? Tokopesa titre nango après. C'est-à-dire, eza na priorité te titre wana. Ouais, eloko eza important eza na misala oyo ezosalama na kati. Mais bosotolisation eza générique moko, eza parmi bagénérique oyo se retrouve na kati ya album wana. Donc ezalaka nde générique, ezalaka chanson te? Au départ elingi ezala titre album. Après bon, lokola eza nzembo, po titre album mosusu ezala titre album, mais eza nango mpe titre ya nzembo. Wana soki eza titre ya nzembo moko na kati ya album, eza générique. Donc tokoya wana, mais pour le moment actualité eza nano yango te. Ya le 14, hein? Album esalamaka nango, ezwaka ntango. Banzembo mosusu esesila, mosusu ezocontinue kosalama. Yango tozobimisaka nano basingle mo moko moko, totomisa ncor, tomisaka swag, tomisi ncor. Na suka awa, single oyo eza na chaîne YouTube na biso Soleil Wanga Officiel TV, ezali Chouara. Donc Chouara, na dédiaki yango na Fanny Smith Chouara, Papa Bio, le préféré de Suisse. Donc eza kose comporter bien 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 vraiment na kati ya chaîne YouTube na biso. Chaîne YouTube na biso mpe eza bébé. Donc bosabonner na Soleil Wanga Officiel TV. Donc voilà, pour l'album toza na studio, totravailler, mais tolobaki topona olancer basingle moko moko en attendant album momesi là, vu que tozotravaille yango nyonso na kati ya label na biso Calmos Prod. Donc oyo ya biso moko Calmos Prod, yango mpe kaka na Calmos Prod wana ezosala ke to préparer baévénement lokola oyo ezoya, concert acoustique chic Saint-Valentin oyo ezala le 14 février na Lieu Saint, au numéro 1 rue René Mayer, na la salle Les Quatre Filles ya Tete Lukuna na ye moko grand prêtre père Jimmy Lukuna. Eza na lieu saint, donc 77 100 127, voilà. Dans le 14 août. Oui, le 14 oyo kaka nde toloba, donc semaine oyo. Oui, semaine oyo. Semaine oyo, le 14 février 2020 2020, événement bene ya Boliti ya Gaillard, donc concert acoustique chic Saint-Valentin. Équipe moko ya bien kozala wana mpona kozwa baimage. Concert wana ekozala, après kozala traité na studio. Mpona qualité ezala mpena na top quoi. Na top. Tolingi ezala concert kaka lokola baconcert ya tous les jours te. Tolingi ezala concert lokola baconcert oyo ezalaka chaque te, mais ezala mpena concert moko na image ndenge toyebeli ntango balobaka concert. Ntango bazoloba ke baconcert ya chaque, tokoma na place wana. Baconcert à chaque, ça veut dire baconcert ebetaka ba chaque dimanche, ba chaque samedi, yango wana. Voilà, donc ezalaka mpe bien. Ezalaka mpe bien, hein? Ezalaka mpe bien, baconcert wana ebetaka chaque dimanche, chaque samedi, ezalaka très bien. Parce que esalaka mpe bato ebele bazala kimia. Ebele bavandi na bango, baomela mwa verre na bango, bazoprofite nango, ezosoulage bango. Oyebi kaka bamalili ya Poto, mama ebele wana. Esalaka bien. Différence eza kaka parce que oyo wana ezala événementiel. Ebanda ozala chaque week-end te, mais ebanda ozalaka ntango mosusu après 3 mois tobeti événement moko ya monene, ntango mosusu après 4 mois tobeti événement moko ya monene. Nai nayeba nanu na ndenge baninga babetaka ba chaque dimanche, ba chaque samedi, tomonaka soleil te, tomonaka olekaka, peut-être oleki kaka, otie mwa elembo, oleki. Est ce que nanu basollicita yo te to yo moko olingaka na yo te? Non, déjà napesi baninga nyonso to mbote. Mosi lipasa mbodo oyo, napesi yo mbote ebele na tapis rouge kuna epa oza na terrain. Bamasa baza ebele babetaka, napesi bango mpe bambote ebele. Mais nga basi basollicita nga, mais namona yango eza, c'est pas trop mon truc. Nga na préféraka ezalaka événementiel. C'est-à-dire nalekaka na nga mpe naleki mpe mwa mbote. Si, tomonaka mwa bilembo. Mbote na biso ezalaka mwa champ moke, mwa nini. Ezalaka, mais bongo bien, mais mpo na nga na préféraka ezalaka Na mpo na yo, ah, selon yo, ah, si. Donc taka na mwa choix na ye. Bafanatike na nga mpe balingaka bongo te, bango balingaka Balingaka te chaque. Te, balingaka chaque te, bango balingaka ezalaka événementiel. En tout cas, oui, 5 étoiles de love, Gisèle Umba le véritable. Bozoyoka ye, bafanatike nde balingaka chaque te, balingaka nde ezala baévénementiel. Alors mekana kosala biso mwa eloko moko mpo sepesa balandi ya chaîne na biso ya sika, Gilles Vamantieka TV, esa bango bien, hein? Kasa epesaka solo ya mpimbo e oyanga valeur bame connaître na bilei. Tokota elongo na litungulu, tokota elongo na bacéleri, tokoma na monoko nga barefouler ngai yo vraiment ka na ngai na oyo Gilles Vamantieka. Wapi bokeseli na tuna Gilles Vai mtoto dimobai? Voilà, donc boza déjà na répétition, bozwa mwa extrait, bato baolanda. Toza na po topréparé biloko ya bien mpona le 14. Basurprise eza ebele. Toza na Mystère Siatula déjà. Na signalé bino mpo Mystère Siatula ya surprise te, boyeba déjà ke Mystère Siatula aza na biso du début à la fin ya soirée. Et puis il y aura bainvité surprise bakozala. Et puis tozala mpe na vie na biso, le papa de Maître Gims. Jona Janana. Jona Janana. Le nouveau marié, nga nazobenga ye. Oui, salut. Ye moko na top modèle ye moko. Fifi, Fifi. Ya Ju. Ya Ju, Fiju, nga nabenga ye Fiju. Ya Ju. Donc, mère ya balifanto, donc bango bazala wana. Il y aura Chakala VIP, aza camerounaise. Tiaka pena mwa chaleur. Il y aura Taylor Van Damme Bibiche. Oh, Taylor. Démontrer moi qui maman mille yango. C'est vrai, hein? Aza biso ye macho. Ye azala petite sœur manga, azala na Lyon. Na Lyon, si. Donc on vibre pena, donc na mastane Karine na la corpulence, ba ozala équipe wana ezala pena bien, ba invité surprise pe baza mwa trop. Ah oui. Donc boya pena mère, eza vendredi. Eza vendredi, père akosa yo te ke tomaka samedi te. Saint-Valentin oyo ya 2020 ezali kaka vendredi. Est-ce que eza la tenue exigée? Bien sûr, dress code ezali rouge noir. Rouge noir. Donc ngango na ngana bengo soirée rouge noir, mais tolobi kaka rouge noir, c'est-à-dire saka nango ndenge oningi. Donc yango lelo lateli biso mwa décoration ba couleur tomoni yango ba rouge noir eza na kati, hein? Nazali kutu au courant te. C'est vrai? Te, nayaki au courant te. Oh. Nde ezolanda kaka. Ezolanda ko po yebi ke préparation déjà le 14. Préparation na tête, mais nakopa ete elati nzoto. Elati mpenza nzoto, oui, si. Donc rouge noir, bapère boya mwa classe, tobengi yango chic Saint-Valentin. Meka kozala nanu mwa ndenge moko boye, nayebi ke boza na bamoyen wana mpo namonaka mpe bino. Donc boza public moko classe, nalingaki bozala na thème wana mpena, bokota na thème mpo ndenge sale kozala décoré, esika ekozala elengize, ndenge mpe bino bopesa biso couleur wana mpo baimage ekozala na ezala mpena na ndenge tolingi eleli quoi. Merci Soleil Wanga. Na ngai natuna mwa question moko ezoyelanga kaka à chaque fois nafandaka. So navandi nabi, ah, Soleil Wanga asala mpe ekole, eh. Koyeba yango? Nasala mpe ekole te, ekole ezalaka. Te, Soleil Wanga asala ekole. Micho etangi chaka te, etangi chipinzoi. Si, si. Est ozoyeba ke eza na baye oyo baza na nzela wana? Te, baza ebele. Baza ebele, eh? Mais esala yanga plaisir. Esalaka plaisir, eh? Makasi. Sikoyo ozwaki makanisi wana, inspiration wana mpo yembela ndenge wana eutaki, donc ezalaki ndenge nini? Non, naturellement, nafandaki, na comprenaki ke no bacalcul elekaka trop. Bana mike basufaka, mona na ndako na bango, papa abetaka miziki tous les jours. Mais eza kaka na bamo moko ya baadulte, eza kaka na baphrase moko ya mikolo kaka mbao comprendre. Mais mwana ayoka, oyebi, tokola, omona olingaka nzembo ya Lwambo trop, mais oza na génération ya Lwambo te. Si, si. C'est parce que na bapale, bapère ntan mosusu wana obeta Lwambo to. Mona banzembo ya Kofi, ntan mosusu père, bapapa ou bien bar en face bana kobeta banzembo ya Choc Star trop, oyo ya banini trop. Sikoyo bana na bakolaka, bakoli lokola oyo bana babenga lokola bandoki, c'est-à-dire mwana moko oyembaka banzembo ya mikolo, mwana moke banzembo ya mikolo. Mayele makasi. Parce que yango ayokaka. Ayokaka, si. Mais sikoyo natalenga bino, biso pene tobeta miziki boye, eza mpe na bana mike baza. Namona mwana moko azoyemba nzembo na nga na Brazzaville. Aoyemba, azoyemba ana moko nzembo na nga te, azoyemba chant moko boye, tu sens mpena ke maloba azokoma te. Azokoma te, ezozanga ye. Nyanyu nani na boye te o nani na mipecha bondo te. Azoyemba Jino. Jino, oh. Mwana moke bozoyemba Jino ndenge oyoka Jino yango. Nani na boye te o na mipeta boye te o te. Ngai petit azosouffrir, ayokaka yango trop, eyeloko baimpose na palais yango, ka misiki ayokaka. Si, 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 si. Akomi mpe na besoin ayemba yango. Ayemba yango, mais maloba sikoyo soki okobimisa yango bien te na kibobebe. Nate na bi te, funa kita. Fo kita. Okoma lomba asala bango mbala mo mpe esali mpe nzela. Nana yeyingo boyingo atike bato, ozo comprendre? Oyebi kosunga mwana wana. Kuna sungaka mwana wana te, na mikolo ebele bakomprenake te, tokita na biso kaka. Bakiti mpe. Allo, allo, oui, allo, allo, eh. C'est-à-dire okiti wana mpo bacalcul eleka ya makasi. Est ce que si batuna question? Mbala ebele. Hein? Eh? Nasepeli kaka na etuneli na yo, parce que omoni lelo chroniqueur bakoma otuna bafutilité. Bafutilité. Eza mwa pasi na bakini wana otunanga baquestion. Awa na poto, ondire bakoma na bacalcul na bango moko boye, ye fana tunaka question à l'autre là. Ye fana tunaka question boye, mais boye ça fait du bien mpo eza na bato mosusu, ta mosusu atala émission, baquestion na banda kozela batuna moto wana, batuni yango te. Ka baquestion ya polémique. Ya polémique. Ka baquestion moko boye oyo koapportele nango biso rien. Rien. Kala yaki makambo ya bavue te, baémission ezalaki posé. Sikoyo comprendre yango ke eza bazoluka nde banombre de vues mpo babema polémique na kati. Kala toyaki na bacassette oyo kimbakudi wana. Oui, si, si. Wana 36 cassette, mais ekoma molai awa, ozomona bato baotuna baquestion mo réfléchi. En tout cas, félicitations Edino Image, namoni vraiment ane oyo tobandi yango bien. Obandi yango bien, eh? Donc il faut otuna bato baquestion eza importante, baquestion bato bakozela. Polémique eza bafutilité. Oya na émission, totuna kaka question, ozela naloba mabe ya motu moko mpo oyo esala. Est ce que ntango batuna bino baquestion wana, ezalaka censé ka fo loba kaka? Bon, sikoyo so otali baémission ebele, omona mpena keno ntango batuni question moko ya polémique, journaliste tellement azopesa ye réponse wana te, amona ete émission na ebebi, c'est-à-dire aye sikoyo moto akomi mal à l'aise. Tellement nourriture na ye eza polémique, il se retrouve pas ou elle se retrouve pas, akomi neti émission esimbi te quoi, parce que question moko ayaki nango ya polémique, yango efalaki esimbisa émission na ye. Donc toke trop côté virtuel, alors que ezoservir biso na eloko moko te. En tout cas, bravo. Donc nga bato ebele balinga alo alo, balo alo ya bachanson moko esilaka te. So bayoki yango, ah, waza aventurier. Mais aventure wana, justement, on a besoin de ça. Babiloko nyonso ekozalaka te sérieux, trop sérieux, trop carré. Aventure wana, lelo moto aza na oreille, soki ayoki bayembeli ya oyo bazoyemba mikolo oyo, ya Soleil dedans. Mais ntango na bana oyemba yango, loba vie na ngai, bana oloba keno banzembo na ngai, ntango naobeta yango kala, baloba maloba na ngai eyokanaka te. Mais na comprenaka te, lelo bato tu ndenge bayoka maloba yango. Ndenge bayoka maloba yango. Bakomaka, banzembo na kala eyaki bien, oh. Mais nini kala eyaki faux. Te, mais bacomprendre eza biloko moko ya malonga nde ezalaki na kati wana, mais bazala kosala semblant. Merci. Te, banosala semblant te, bakomai nanu te. Bakomai nanu te, eh? Eh, bakomai nanu te. Omoni ntango moto abalaka, azobala na balibala ya libala ya sérieux, bamabala oyo ezalaka te ke osi bomiboteleaki avant. Te, mabala ezala mpena nano boboti te, bobalani mpo bobanda kobota. Babalanaka toujours na espoir ke no tokobota bana kitoko. Kitoko. Kitoko, mais mosusu banda bazela bana ti lelo bayaka te. Bayaka te, si si. Nzambe atia loboko na bafamille wana, bacouple wana, Nzambe akosala kaka. Ça veut dire quoi? Makambo mosusu ezalaka ntango baobanda yango, ntango bato baoyoka na début, bazoyeba te makambo oya na nsima. Bazoyeba te ke non jo mosusu balobaki aventurier, mosusu balobaki ah mais tala bagenre nini oyo. Mais lelo omonake bato tout na oyo bazalaki très sérieux bakoma oyemba, omona akoti mwa basystème ya Give and Brown, parce que musique eza wana mpona bato basepela. Un moment donné bato baseka, babosana mwa bastress. Okoya wana kaka te bano nakosenga na yo na bolingo mpe toto non engo esali mwa milelo na milelo. Oui. Mama, yeah, mama, oh, yeah, edino image. Odekimani otiki nga na mawa na ngai. Mokodekimani mbote ebele mpo nakanisi susu kote touta. Okanisi eh? Naleli. Merci les coachs de la coiffure Gode Kimani, vraiment basaluti mpe sozali ambara kuziama zioto zioto kozio. Ziotoko ziotoko. Okomi eh? Aza kuziama songo ozali kende kaka chez Gode Kimani ozwa kuziama. Kuziama napesi yo mbote na oya osalanga mwa bogar mpo le 14 na mema mwa à peu Tokos. près bien. Merci balandi nyonso oyo bozolanda biso. En tout cas émission na biso eza pas de polémique, tosolola nde baréalité na makambo oyo epesa biso elengi. Yango nabetaki question wana parce que ntango nalanda musique, ntango nalandaka voix ya Soleil na génération eza lelo, nazomona kisoleil na kati, mais tokotanga bakombo te mpo ekobenda mwa bachaîne oyo te, bamosusu mpe baboya na bango yango, mais biso to na oreille toyokaka yango. Félicitations déjà na Merci à toi. Eyembeli oyo osala wana eza mpenza oza le seul, oza mpenza le seul à part oyo basala ligne yo mpo osala ligne na yo, moto ababoya yango aza te. Alors Soleil Wanga, mpona kokóma mpenza na suka masolo na biso, mpo toyelaki nde mingi le 14. Le 14 nde toyebi ke chez mama na biso. Chez Tété Thérèse. Chez Tété Thérèse na quatre filles, hein? Salo quatre filles, non? Yango wana. Salle le quatre filles. C'est Aliosan. Donc Henri René Mayer. René Mayer. 77 127. Donc voyez vraiment tout sepela wana. Boka banzembo ebele, hein. Et puis boka Soleil interpréter na bana mai mosusu oyo ntango mosusu boza kosatendre te. Boyoka pena ayebaka mpe nzembo nini abeti yango boye nini ezali. Donc toya wana pena naobeta banzembo na nga oyo album na nga. Si, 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 si. Cahier de plaisir. Naobeta ba alo alo, ba l'heure a sonné, nakobeta bantioro bachwara, mais nakobeta mpe tchatcho ndenge ezalaka kaka mobimba nango. Si, si. Et puis nakokenda mpe na banzembo ya bamaster mosusu, mwa grignotage ndenge ezalaka po epesa kaka mwa elengi. Te, po bato bafanatique na bango mpe baozala. Ah, bozala mpe na kati ya salle wana. Se retrouver. Oui, si. Voilà. Si. Alors Soleil Wanga, ba DJ na biso balobelako quelque chose? Mais bazosala mosala. Basala mosala, eh? Partout ntango tobimaka, ntango elongwaka na maboko na biso, ekomaka na maboko na bango, na baboîte, na bafête, bamanifestation ebele. Ce sont des DJ aussi qui travaillent dur aussi mpona kopropulser musique na biso. Ndenge leki na yo Bina File ozoyeba ye, non? Si, na Bina File. Ndenge azovaloriser aussi ba DJ, ezosala ndeni? Non, mais abandi yango, amuta liboso te asala yango, mais par contre lokola ye azwi yango lokola eza mpe idéologie ne moko boye. Ça c'est très bien, j'ai dit bravo et puis continuer bongo, c'est très important parce que omoni ba DJ baaka bato tosali biso moto opesaka ba DJ boulot. C'est-à-dire les artistes et musiciens bakoti basali, ba DJ bazwi yango, parce que ba DJ faut bayeba sikoyo kosala bachoix oyo tobengaka playlist. So basali playlist ya kitoko, baegeye sikoyo bato bana kati ya basali basepeli. Donc il faut toza famille, baza bamusicien. Musicien azalaka kaka te ke non oyo azobeta guitare, na vrai terme eza moto obetaka instrument. Mais na kati dans l'ensemble ekoma industrie musicale momba ba musicien. Même ba sapeurs, ce sont des musiciens, des artistes, c'est-à-dire des artistes sapeurs, mais na bengo musicien parce que le rôle na bango ça ma avec la musique. Si. Là où il y a la musique. Chroniqueur aza musicien, chroniqueur musical aza musicien. Pourquoi oza na oreille musicale ozoyeba yango wana avant oyamba ba artiste et musicien, faut oyokaka banzembo na bango. Faut oyokaka banzembo na bango. Si, Il y a pas que des questions ya likolo likolo. Ba question sont très intéressantes et kouta pe na kati ya banzembo. Papa Bolowa bonzaka wana osala émission. Soki osali nzembo te, aoyambo te mpona mambo tuno te. Ah, makambo tuno te, si, oui, tout à fait raison. Mpo yamba artiste musicien, même chanteur, faut so asali nzembo te, seke abetaka banzembo même ya bato interprétable ya bato comme ça, bozala na baquestion otune. Contrairement Léonie, namona moto ayambi musicien, atikali kotuna ye makambo te ya musique ke oyo nzembo nao nayoka oloba boye. Na mponi olobanga na nzembo boye, nzembo akala ezalaka te, ya sika ezalaka, me ekomaka ya kala, ezwaka pouvoir ntango ekomaka ya kala. Donc oyamba musicien te ozanga makambo otuna ye. Si, si. Même abimisi nzembo ya sika te, aozalaka na makambo otuna ye, zonga zonga. Donc vie ya artiste eza histoire, bomona na misu na bino. Omoi eloko moko boye wangle. Wangle soleil jeri lunangu tema vie amoureuse dede jas konga ya wa danger arlette fomi proxy élégance et alors yo wana sokomo flyer na yo vroom odemare vroom oke na yo. Oyebi kosala mpenza mosala. Tozo continue osala mosala. Tozo continue kosala. Boprete biso oreille. Oui. Ocomprendre, boya na ebele le 14 février, bomona boulot esalama wana, basurprise eza mwa trop, parce que le 14 février so ndula wana eleki, botikala sikoyo na baimage, botikala na baarchive oyo boko se servir nango na baforme ebele, parce que tosala mosala. Merci vraiment. Tokomi na suka ya masolo na biso. Rodrigue Image aza na biso mpe longo. Rodrigue Image, Rodrigue Image. Vraiment tokomi na suka masolo. Mama Flore Fololo na kati ya Evry, mama Eugénie Ika, papa Ika Delus, vraiment bambote na bino. Yango wana oyo bosungaka Edino Image, Roi Soleil yeyo. So boza na bisika kokende te le 14, boza bino boza juste na Corbeil, hein? Le 14 tokutana lieu saint, le 14 oyo ya lobi ya février. Boyoki, hein? Artiste aotikala artiste, eh? Nabengi mare nanga Bengazi. Ah, mama Irene. Obike mama Irene aza auti kokufela papa. Ah, mes condoléances, mama na ngai Irene. En tout cas nayebaki te. Si, azolanda yo, akolanda yo. Mama Irene, mes condoléances à trop wana. Mare na biso. Mama Bengazi. Mare bayaya, mama Bengazi. Donc en tout cas mes condoléances, nakosepela matanga esili déjà. Matanga lelo bazopanza na salle na Juvisy. D'accord, tokobeta sisi wana, topanza matanga na comme ça. Osali bien makasi, eh. Oyebi ke ekamwisi nga nde opense na mama Irene Bengazi, eh. Bon, okamwa, bolemba okamwa te, bocontinue okamwa. Ya solo wana. 2020 eza na mwa ndenge moko boye. 2020 eza na mwa ndenge moko. Mama Irene Bengazi, je suis de cœur avec toi. En tout cas mes condoléances, mes sincères condoléances, et tozala wana comme ça na osepela le 14, toyoka kososuma ya misu na salle wana 1 rue René Mayer, na salle de 4 filles na lieu saint. Donc toya mpena wana, mare na biso wana, mare ya bayaya. Donc napesi yo bambote ebele, bacourage ebele. Eza nzela ya motu tu. Si, si. Na bosani te, napesi Judith Masiya mbote ebele, mais oyebi staff na biso mpe eza wana. Judith Masiya, si, si. Serge Beya, Dino Bilele, Serge Chimanga. Donc faut oya bozala wana bino nyonso tuna ba Deolo, joyeux anniversaire à toi Deolo. Eric Mukena, Tete Vita. Staff eza ebele ebele ebele, Jimmy Coiffure, boye ebele wana tosepela. Vie na ngai Bon Génie. Coiffure. Bon Génie Coiffure, vie na ngai. Frank Mbambi. Mbambi. Boye ebele, nabosani te Alpha Ngongo Château d'eau, yo yebi. Makambo eza na kati ya terrain, eza na mabele. Si, si. Boye ebele, bana nyonso tu ya 80 bata Bengazi, hein? Boya bino tu. Maître Doudou Lomama. Lomama, Maître Doudou Lomama. Obi ke alinga osepela te, hein? Te ye wana moto na ngai nasisa te sans ye quoi. C'est bien. Donc boya pene ebele, hein, 77 91, bino tu boya tosepela Ville 9 Saint-Georges Momba, boya wana. Vie na ngai exotique na Juvisy. Mabwidi. Mabwidi, Roger Mabwidi. Vie na ngai, boya bino tu tosangana wana. Napesi Charlotte Bitika mbote ebele, napesi Guilain Vuela mbote ebele, Moïse Kuvangi mbote ebele, Denise Sumuki mbote ebele, na ye moko grand prêtre, le PDG Jules Vamanteka. On est ensemble. Donc napesi bato tu balingaka nga, ba frère chéri tu mbote ebele, papa Bio Fanis Michuanga, Dikoko Bokongo, on est ensemble. Napesi motu na ngai napesi. Wadon Fumu. Wadon, toza na ye. Wadon Fumu. Eza bien. Jokama, napesi mbote ebele na motu na nga Will Trésor, napesi wa mbote ebele Lucien, on est ensemble. Donc match eza vraiment bien, match eza vraiment bien. Donc bato tu boye ebele, basere tout ya Eson, bovenir. Tosepela boka musique ya kitoko, mwa ndenge ya mwa genre. Merci. Tokomi na suka. Vraiment, nga mpe na bapesa mbote na baye nyonso oyo bolandaka Edino Image, oyo bolingaka chaîne na bino ya Gilles Vamanteka TV. Bambote na nga na MK Mswahili, 5 étoiles de love, étoile d'amour, le véritable diamant noir José Lewumba, mama Irène Bengazi ya yo yango oyo. Merci mama. Supérette du quartier chez mama Nisha na kati ya Viry Châtillon, apeso bambote place ozali. Mama Tete, bambote. Oyebi ke na kati oyo moke, oyebi ke okulaka asimbi management Cukeno Mboto aza wana. Avec Yves Bonga baza wana, staff eza vraiment très bien. Soki boyebi osepela ebele, donc mwanaki molai ebele ya tito na répétition. Bozwa baimage mwa moke kaka ya répétition, comme ça on est ensemble. Tokoinsérer baimage, baomona. Basero bana forme guitare, basèche acoustique, bataylor Van Damme, bapetite bibi na bapetite bibi. Babibinete. Bon, venez vraiment pour boya tosumuka mwa 10 jours wana, on est ensemble, allez. Merci, merci, merci. C'était Soleil Wanga, vous comprenez, hein? On a qui Soleil Wanga. Merci vraiment, on est ensemble toujours. Ezala kaka Patrick Emalwavengi, Global PM Service, agence yaka moko Château Rouge, et Claude Lukeba Kweno, l'homme de jugement par défaut. Gilles Vamanteka TV, chaîne na bino sika. En tout cas, bo s'abonner, hein, bo s'abonner mingi mingi penza, po kuna nde makambo to pesa makambo. Émission kitoko na elengi, nga mona leli émission. Na ye mo Soleil ya craquer émission. Pas de polémique. Vraiment tout ça musala. Tout ça musala. Rodrigue Image Pro. Mwana osala makambo na ndenge na ye, mais boyeba ye après. Nazongi mbango mpona baka Rodrigue Image Pro. Rodrigue Image Pro, namoni mpena yeno baimage ya boye, il faut aye quoi. On est ensemble, merci. Merci Rodrigue Image Pro. En tout cas, bomona mosala na ye esalamaka déjà, mais bokomona yango ekobima sikoyo nde na poisa. Vraiment, balion de la presse, napesi no bambote. Toza ensemble toujours. Paris c'est Zouga, Zouga c'est Paris. Vraiment mingi. Gilles va photo image, ah Gilles va bandi masolo, toloba nini? Edino Image, mopandisango ya mboka, le king de la presse. Naza na mpona bino, mpona kopesa bino bilengi. Vraiment, oyo alobea te, toza ensemble, à suivre. Tokotanga vie d'amour, sorti ya puberté, elongo na baninga, kokola na bango. Ya bango vraiment elengi, sentiment suka te. Oyenga nazwa barefoulement kaka se na début. Personnellement, nayebi te qu'est-ce qui s'est passé po babimisanga na bolingo lokola fendeloke na monoko, malgré bavertu na ngai kaka pamba, malgré baqualité na ngai. Nyonso pamba toto. Nga moto nazangi mayele ya kobatela bolingo na nga po esila te, po ekima te, po éviter te Karine Biongo. Kandi pembe magasin, boyebisa ye toto abimisi nga na bolingo lokola fendeloye na monoko, malgré bavertu na ngai kaka pamba ye Vital Mino envoye. Nyonso pamba kubiei toto. Nazangi mayele ya kobatela bolingo na nga po esila te, po ekima te, po éviter te Washington continue. Oui, Loris la Congolais. Vraiment, Wapi bokeseni na tuna toto? Vraiment, kana ngai na oyaka eloye. Wapi bokeseni na tuna toto? Total. Timoba bolingo basombaka te, yo nani na wese ya kambela, pourquoi mumu bia itoto? Pasi nakabolanga na nani Jumba, pasi nakabolanga na nani, pasi nga nakabolanga na nani Jumba, Jumba. Le 14 février, le 14 février. Février, venez nombreux. Si, si. Ah, le 14 février, des concerts acoustiques de Saint-Valentin. À Liessin, 1 rue René Mayer. Chez Thérèse Posso, salle le 4 filles, 77 127. Ah. Basombaka te yo tandi na mesa ya gambela pourquoi mumu bia itoto. Basi nakabola nga na nani bimika malandwa. Ozwa ngai, ozwa ye, eske ezalaka? Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrique, esika ya sir mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème, oyo oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Owapi? Global Express. Bino bato bozali na Kisasa, soki batindi yo biloko awa na Global Express na poto na France awa, wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint-Etienne, bana France mobimba, babi agence eza kaka moko. Mama na ngai, Global PM Express. Patrick Malove. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekela na Afrique, mais oza kotuna Global PM Express ezalaka wapi? Eza esika kobunga te, eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Léon Bandiku, wana okomona Global PM Express. Global Express ezoaide population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kini na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kini selon goût na yo. Bandeko, Global PM Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko nabima.